Je vais vous parler de deux choses dans la vidéo Oyo. Nous avons la qualité et la quantité. Il y a musique et musique. Il y a chanté et chanté. Il y a spectacle et spectacle. Il y a fan et fan. C'est de ça qui est la vérité. Et la vérité là, il faut te lober la yango. Makambo ko tondi sa oyo na ebite soki biso ba kongole tozi makambo oyo wapi. Ezana ba mezise o bazo tondi sa ba sale na ba kalite ya batu. Na ba oyo baza ko beta miziki ya ba kantite to tondi sa kaka. Ezana ba o baza ko kende ko beta ba konser. Mais spectacle ezati. Ezana ba tu oyo mokolo bake ko beta spectacle konser. Mais boyo ki spectacle, botali spectacle. Il y a des gens qui vont faire des concerts, mais son musique ya malonga ezati. Bazo kende chaque année, chaque année, chaque année ko beta ba concert. Mais eloko zo tikala ezati. Mais ezana ba oyo ba umeli ko beta ba concert. Mukolo ba ko kende. Bazo tika histoire. Bazo tika ba trace, bazo tika bilembo. C'est de ça qui est la vérité. C'est de ça que je parle. Tout le monde qui vient à Bissot Quadracoraman, qui fait l'omide, battant au Yazako annoncé, You Arena. Moutou Oyo Atala qui va vidéo, tout le monde qui va nati le collé, battre belé, papi, moi, bazako, kende ko sala ba vidéo, na You Arena. Le premier monsieur Oyo Pesa Bissot Combo à You Arena, qui fait l'omide. Ezalaki anguma ba nini ba video ba emission esalemaki na stade na stade kutu visite ya place wana Kofi a sala yango to mona ki ba video parce que on sait que la personne là de Kofi Olomide soki a ke place azoti ka souvenir na concert na kaka ya Kameru oyo ayemba ki papa mobimba ti lelo concert wana e koma neti symbole emblématique. On a vu aussi des temps battant moko boye vena biso we rason esika azana pese bambote ya trop ba série malewe bimaki we rabeta ba répétition simple ya malewa ti lelo batu batala kabilo ma ba nzembo wana ebeta ka ti lelo na basale na ba place ebele soki oke na banini na Spotify malewa concert we rason ezalaka kuna batu baza ko streamer yango ti lelo. Ba viona tango baza ko leka place, baza ko tika bilembo. Concert, ba wera son azo kende zenith. Ava ba kende zenith, ba beta ki na lazamba pla, ba repetition na bango, ba fere, ba bil pliton, baza ko bina, na ba seleo. Repetition na ti lelo, ba tu balela ka repetition wana. Paske kalite, nde ezalaki ko ezo konte na miziki. Lelo bande ko na biso ya ba wario mingi mingi baza ko se monke na ba nombre ya vente ya ba fan o bazo kende kotala musique ya fait rigola ba te bele bazolo ba you arena za like 40,000 place soki o voir na ba 12,000 na ko tuna bino ata soki boza ko loba loba yango est-ce que boutique trace est-ce que boutique histoire kuna bozo sala eloko malonga te. Et puis pour votre information, basa lewana ezalaki pe ya kotonda te. Ezalaki ya kotonda te. Mais si kana lingina lobela de adidance ya fait rigola na azenini oyo kobeta na Suisse na Genève. Comme on ezoki manga tout temps kombo ya Suisse wana. En tout cas bandeko oyo boyebi musique. Ba oyo boza kotala nga bien. Et comme il t'a dit tout à bordir, pe t'a dit la vérité. Faire rigola, conseil à toi que tu es na Adidas, na Suisse, kuna, trois conseils où faire à toi que tu es faire à toi que tu es musique, ya visibilité. Faire à toi que tu es histoire, ya musique. Ya rumba congolaise. Faire azo kende kotia écriture ya sika.
na ba Adidas qualité ya bato o ba okende na na nina na ba concert ya feri qualité ya personnel ya ba personne o ba okende kuna eza ba qualité moko ce n'est pas tout ce n'est pas à n'importe qui eza ba qualité à n'importe quel musicien te ba qualité oyo fali aza ko mema na musique na ba qualité oyo feri azo mema na musique il y a pas match. Faire égal à ça comme ma musique y a qualité, à ce que ne coco ma histoire. Fallait bah pécier bah opportunité, bah pécier tout ce qu'il faut pour na coco ma histoire y a musique, pour na cause la leader emblématique y a musique na biso. Mais il a échoué à chaque fois à ça qu'on prestait bah musique na yé. Parce que nan qualité y a ni ni y a bah performance na yé. Eza nasi. Banzembo oyo aza ko proposer na bato eza mabe façon na ye ya ko sala ba organisation ko même donc ba bato baza ko ya pe ko tala ye ba qualité na bango botala tu lokola ba manike ba Jael Show ba Alex Wechi soki Alex Wechi ba nani lisusu ba Thierry Momba ya nde ba qualité ya bato oyo baza ko ya ko sepela na musique ya Fally Ipupa. De l'autre côté, ce botali batu oyo bazo kende ko apprécier musique ya faire gola on aza ko loba faire bazo azo koma histoire na musique ya rumba congolaise botala batu lokola ba coach Biol Mundabi botali ba vie na biso lokola ba Babe Matundu ba Madi Wembo Ariel Biantoari Christelle MM Christine M bino ba oyo botala ba qualité batu oyo Thérèse Mavungu, batu o bazo kende ko supporter na ko soutenir ba œuvre ya faire gola. Botali différence, botali ba comparaison. Donc les gens qui sont derrière faire gola, ce sont des gens qu'on appelle la qualité, les personnes de la qualité. Mais batu o bazo kende pembeni ya Fally Ipupa, eza ce sont des quantités pona bango kaka, c'est pour la baza ko beta musique ya visibilité. Musique ezanga fond. Musique ezanga goût musique ya Fally Ipupa eza musique mais dédié na ba jeunesse ba âge ya puberté les enfants ya puberté o baza koyekola nanu bolingo mais faire rigola eza ko toucher partout na bana o baza koyekola bolingo baza ko se retrouver ba papa o bafandisa makambo baza ko se retrouver au plus fort, je sais pas, ceux qui na kolobani ni kutu na français wana ti na niveau ba présidence okumona bat o ba fandisa makamu nde baza koyoka ba musique lourde loko kola ba musique ya faire gola bat ebele ba koloba to mona pe musique ya faire ya Fally bazo beta mona présidence mais oui musique ba ko beta mais eza qualité ya na bangote baza ko beta pona eza tango ko bina ko sepela pe na musique ya Fally Ipupa mais quand il s'agit ya ko fanda tozo solo la to beta ma solo ou bien to fani tozo mela moi 20 tozo tozo ko se détendre muta ko yoka musique ya Fally Ipupa te wani fweza la bapeti oyo lelo bakutani bazo kende hotel bazo kende ko kusala ka bolingo na butu nde babana basala ka biloko wana na mulili nde bazo yoka musique ya Fally et puis musique ya Fally depuis tozolo bake eza danger eza danger musique yango poto yoka ngo eza rare toyoka kango penza te a part kaka mokolo ebimi na ba anguma ya ba concert nde tango boko yoka musique ya Fally mais soki bofandi boye musique ya Fally eza ko disparaître. Ce qui est là, c'est que le bon la biso musique est plus écouté dans le deuxième album ya Fally. Il y a des gens qui ont été écoutés. Attention qui est bête mingité mais mukole ko beta eza qualité mutu ekobima. Mais Fally baki ko beta ye mingi mais ce n'est pas de la qualité. Eza musique kaka ya tobina to sepela. Mais musique ya faire esengi maturité pour comprendre yango. Il faut pour comprendre musique ya faire, il faut maturité. Ça va différence yango wana. Sika soki to bandi ko lobela ba performance ndenge Fally aza to moni ba concert na nyoso aza ko beta chaque jour. Et loko oyo to kolobela Fally penza eza te kote performance parce que
pona nga biso deja mutu nyosa yubi ke fali azalaka performati. Fali azalaka makasi te kote ba performance. Meme banzembo na ye propre o yazako yemba na studio, ila de la difficulté ya ko reproduire yango textuellement na live. Mais faire égo la plage yo toza ko mona oti na Guinée azoke na ba plage azako yemba ba meme nzembo azako beta na studio azako yemba ngo on dirait kaka yango sikdoke na live abeta ba concert belo to ki suko lobela ngo mingi mingi te parce que ba tobele ba yibi ba vérité faire a de la performance côté ko yemba wana to ki ko lobela ete parce que aza au-delà ya ba attendement na biso aza au-dessus pena donc Moutounios oyo ayebi musique, oyo ayebi ba valera ba qualité, ya performance. Toko ki jamais ko zape fere, toke ne ko loba ke fali azali boso, ya fere go la kote performance, eko zala insulte na musique na biso, na génération mobimba. Sika, ba banani oyo, ba oyo bazo vivre, juste pona ko, pona ko, ko, ko ça la plaisir na fali poupa ce sont des gens là qui sont là pour na kokosa kosaka bato ki fali a danger fali a sali boy awoki ko sala makambo mais eza na niveau ya maturité té fali a ko beta ba concert ata 50 mais prix a concert wana botala nano prix a concert wana eza combien ye aza ko zwa combien mais faire ce qui a se produire ye moko par exemple nani mtu waza kuzua ebele. Fale wiko beta 50 concert. Meba mbongo wana eza mbongo ya maison. Eza mbongo na yete. Ye aza produit. Ye aza mtu wa musala. Aza esclave ya maison de production. Mbongo nyoso waza kuzua eza ya batu. Ye aza mtu pe azua kasaleri na yeba pourcentage. Contrairement na mtu loko la fere. Mtu loko la inos biko fio lo mide ba zaiko. Baza ba autoproducteur. Er baza kusala ba. Ba spectacle ba tourner na bango mbongo wana eza mbongo ya mutute ya producteur ete eza mbongo na bango baza kozo ba cacher cacher oza kozwa eza ya ye me producteur oza ko beti sa fali comme produit baza okende ko traiter ndena ba maison ya producteur ya fali maison ya production ya fali ba ngonde baza ko décider fali ya kozwa combien ba ko pesa ye akende ko beta ou pas mais pour na faire ye mtu aza ko décider zo mona est-ce que eko sala nenge nini eko simba donc mtu lokola ino subi ye mtu azoyeba nini na kosala nini eko sala ma donc bazana posa ya mak donc ataso babeti concert mi balé par an 3 concerts par an eko sala pe mbongo ebele ko le gafali waza ko beta 30 concerts parce que ataso ki abeti 50 100 concerts ba mbongo wana eza mbongo na yete mais o bazo ko beta 10 concerts mbongo wana eza mbongo na ye de côté bénéfice nan peut to que nan nga bénéfice fali aza toujours perdant ata beti concert 50 aza perdant yango bomona ka tango mususu na ki komi tromper a eza pas aza na mbongo ko somba ndako nde mbona ka mwasi na ye o aza nene tlikango na ye aza la ka toujours locataire na poto ye fali soki ake na Congo azaka toujours na ba place moko digne tena mutu na valeri na ya kifali pupa na poto azaka toujours mutu ba hotel kolala kana hotel sika mutu lokola ba soki Jael show bozi banani ba Alex soki wechi ba tiri mombaya batu wana bazana shwate eza batu deja basakana kana basimana bango misa pies baby sa simana bango ba Thierry Mombaya aza mutu doke ngana za komituna mutu lokola nani nati lokole azolela na réseaux sociaux azolela makambo komeli aleli makambo basala kabango ken piana lobi makambo basala kabango kuna e bongo Thierry Mombaya aza kozala exception ye pe akoma deja na groupe wana yango boza komona aza akoma attaché po moye susu akoma mutu na bango akoma na groupe wana bozupe batinani oyo nani Versace Louis akoma na groupe wana c'est comme si mutu bazo kokaka kozwa te eza Frank Stemaye on dirait nane tozomona on dirait ende mutu aza mo réticent mais Frank Stemaye si ali ape misapi basakana na mabele na ye ndenge tozoyo kabaken pe aza koloba mutu lokola na Thierry Mombaya baza kosakana na simane ba misapi pamba donc, il y a que l'obésité, ce qui
nati lokole azako subir biloko wana soki pati ambroza azako subir makambo wana ebongo tiri mombanda ko subir yango te ba leader ba ko subir yango te ba commence ba komi sensé parce que moi ba ki mal sous zate bazana ba secret na bango na maboko baza obligé kotika la ba esclave a jamais pour na kokumi sa fali parce que ba koti déjà na carré magique esika ba okoka kolongwa te nati lokola ngaki a longwa ye moko ba eskize komi kolanda ne bele bele ba kobete ba punition ba okene kosakana ne sou plus plus akozala na chwati a fois za la wana papa mobimba ya ba 58 sok se kaneva a baby si vinaye juste pour na malanda ngombe ozola na mwana muke mwana muke o akoki jamais kozala camarade na yo ozobenga e master bozana différence ya ba plus de 10 ans yo okene kozala camarade ya fali plus de 10 ans différence pour bosolo la nini Umoni age eloko immaturité ekoti na age ekomi buzoba c'est ça la communauté congolaise mais en tout cas inosbi azobi misa album ya mibale kalamengi te déjà ekozala a na porter à tout le monde mais avant album wana kubimisa nzembo moko ya rumbo tozoyo ka déjà zo lekaleka na ba réseaux sociaux ba extrait oyo ekozala nini baptême ya fait oyo ko lakisa biso nini couleur ya album oyo inosubi azako bimisa donc bino ba obosepelaka na musique ya inosubi bino ba meloman ya inosubi déjà boza la pré pour na ko télécharger album wana oyo ayebi makambo ya streaming te oyo ko la déjà ko streamer parce que banzembu nanu ya inosubi za ebeli na Spotify bo ke ne ko streamer yango bo pesa ye ba moi courage bo pesa ye chance yako memela bino eloko ya bien lisusu a partir ya ba makambo bino boza komona na ba streaming donc et puis album morote ya vuera son ezako bimaka la mingi te boza la pe prepare chemin de la gloire ya Richard Tanabe le 15 mars déjà c'est annoncé donc boza la pre ba makambo ebele ekozala na ane oyo musique ekozala ya kosepela kiti na biso ekozala ebloui biso ba kongole toko bina toko yemba toko kota ba concert toko télécharger ba nzembu toko streamer pe ngambu tuna bino Gilmas na yebi ki emission oyo bosepeli na ngo mingi bosepeli na ba point réel ya ba vérité onaza kubimisa na ba vidéo bochela nga ba j'aime ba commentaire so boza na ngo so ina no s'abonnete abonne toi tozo kende kaka bien ba vidéo on a zako tia na Gilmas le motivateur ezaka kawana na chaîne mususu bo continuer pe ko soutenir chaîne wana e ko sala nga bien makasi a plus.